Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas na kacha ba émission organique. Babenanga bique rouge, batu babenanga maître Joray pona ba vérité oyo na zobi misela bino lisusu na kacha émission oyo. Chers amis, oyo boza prêt pona ko tiang pesa ba like, bocha déjà ba like. Ona no s'abonner te bo s'abonner. Oh, peza na commentaire, bocha na boîte à commentaire parce que éducation est pour tout le monde. Ceux qui vont me donner ba remarque ya bien et ko sali sanga pona na évoluer penza na ndenge ya bien. Faire gola oyo batu tokanisaka baki pakayete nzoka ndeza la kana radar ya tous les Congolais. Les gens veulent savoir ce que fait Faire gola. Lelo na sepeli mingi komonete tous les Congolais derrière Faire gola. Même les soi-disant adversaires, les soi-disant balinga kayete na ndenge ya kanaye mena kacha motema, ils aiment Faire gola à la folie. Tomoni Faire na ba apersi na kache na aeroport batu balobi azo kende end. Azo kende koluka ba kisi po na Adidas batu ba komi koloba bilobela. Ce qui me fait di bien comme on a été Faire gola ko level ou pas votre promotion. Oza na posa ya posa la promotion te. Okoza la les seuls, les premiers musiciens congolais oya ko beta double concert sa promotion. Sa communication, sa que on le kana télévision. Faire nan wale ki na télévision à France ete, ya Belgique ete, ya Afrique ete. Azaka kana silence. Na ba ennemi lelo ba komi ko lobela ye. Alors makambu ya Inde c'est quoi? Faire comme alobaka te azalaka simple. Ako ki ko le kape awa, mutu akoye ba te ke wana faire. Eza façon na ye. Si ka bato bele ba zo banga faire ake na na Inde parce qu'il y a la ka bouddhiste assemble la ka bouddha batu bazo banga ke soki ake kuna akozala na bakisi ya makasi oyo ekoya ko bouleverse ba badone na ngina tu na depuis kala Faire pourquoi faire ake soki lelonde faire akomi na posa ya bakisi depuis kala wana azala ka bouddha depuis kala pourquoi tikala jamais ko kende bozo banga na ngina tu na makambo ya aigle fali. Des fois, tout le monde a kazo kende ba Benin. Benin de place ba kisi pena y Afrique et zalaka. Fallait kende ba Benin pamba pamba. Mais jamais ba tu ba lobe la kayango. Parce que moutounyo son a monde a yebi ke. Musique nyo se tambolaka na ba makambouana. Musique zo tambola na ba kisi. Musicien ni na zangi kisi. Bozo banga ko lobe la kisi ya fali. O ya oti ko la kisa na konsere soki ya nini ya Madison wana. Soki Madison na Braza. Faire fallait azo ko lakisa za ko sala ba incantation publique bozo mona mais bozo les réseaux sociaux ko défendre que eza ba style il faut sala ka boye parce que aza star papa fallait aza star ko leka nani bino bawaro fallait aza star ko leka nani er bozo ko benga star est-ce que faire aza star été et richota na ba aza star été Philos B star et puis bango tu baza ba star donc il y a yende eza ki star ya différent pona ko Zela na ebisa bino lika mumoko. Bango tu baza ba star international. Bango tu baza ba star international. Brazan de place boko yako tout la tour. Bapa, e fe, nani Faire gola ake na end. Soki ake na end, ya bino nini. Soki ake kosala kisi, ya bino nini. Soki azana posa bakose na ye ezala, nandenge ye azolingela, ya bino nini. Erfali akende ko kozwa ba kisi na ye nani mutu alobaka erfali aza okende ko sinye ba contrat na ye ya bandenge na ndenge nani alobaka tozonga na ndeko na biso JF Ifonge. JF Ifonge aza evangeliste munene na communauté na biso un evangeliste le plus suivi ko leka ba pasteur kutu nyoso to yebi na Congo. Le pasteur la aza ko lakisa ndenge nini aigle. Nazolo ba makamu ya lobi. Alobi fali alekisa papa na mama po na sikse. Ye mutolonga na lobi angote. Na yebi pe makamu anate. Nazo loba oyo. JF efunga lobi ke fali alekisa papa na mama po akoma na sikse. Sika nani mutoyoka kote Faire kolekisa batu. Faire fali oboza koloba za star. Apre kolekisa pena ba para me za star kaka. Mais si ka Faire nan alekisi parate me aza pe star
place oyo fere fali azo kende ko beta braza fali pe beta kuna fere pe azo beta fere fali fali abeti na na Europe aza star fere pe azo beta na Europe mais aza star aza pe star mais ye difference na bango za ndenge JF fonga lobi fali ateka ba para alekisa ba para fere alekisa ba para te inos bi abeti Madeleine abeta na ba Etazini ba para ne baza vivant. Mbongo nyosu oyo yaza kuzua. Mbongo oyo fere yaza kuzua. Mbongo oyo eritia zozua. Bapara baza kubenefisye nango. Paske mutasala kapo papa pe alia. Mefali nenga tozoka JF funga rubi bapara bakenda. Ata zui mbongo. Mutakoli ango pena na posa azate. Paske ba oyo baza na baza. Ifalaki ba sepela na frui. Frui. Ya musala ya mwana bazate. Bozo mwana difference. Sika ba oyo boza koloba loba bilobela soki mutu pa ndenge JF fongi kaka za koloba soki mutu aza capable ya kolekisa ba para na ye ebongo ba bafani ebongo ba oba lobela ka ye yango na zomo na bato ba lobela ka fali mingi mingi basi na bango baza ko avorter bango moko ba bazana santé ya bien te so botali bango sa po fali tango sa kolia bango pe ndenge tozo ka JF fonga za koloba donc ba communicateur pe fali ba ko kende pa na a tout moment sika tozo nge la fere gola o bozolo ba azo kende koluka bakisi lelo to moni bino bolobi ake na end me na ndenga to tozo mona aza na Espagne lelo o mone ka beti bino chobo fere beti chobo moko ya kosakana te bino bozo kanisela ye makambu oyo yazo sala makambu mususu kome bolingaka toujours kolakisa na monde ki fere za bien te fere za mabe makambu yoso fere sala ke za be bosala kango kaka pona ko nuire na personne ya fere mais a un moment donné bozo mona ke ba makambu bozo kosala ba campagne bozo sol bozo sala ezo kende na bénéfice toujours ya fere parce que bozo lo bakia ke na ende meyaza na Espagne ata soki ake na end azuba kisi na ye pona muziki na ye fali asi azuba kisi na ye pona muziki na ye pourquoi bozo lingate fera azuba kisi na ye pe pona muziki parce que ska bozo bozo mona fali na bakisi me azoko ka muziki te fali malgré ko boma ndenge JF fonga lobby me azoko ka muziki kaka te sika mtu lokola fere yena na bomite mais aza presque na niveau moko na fali et bongo soki ya bakisi bakisi wana ekozala ndenge nini parce que na minute ndenge bozolo ba bozo banga déjà bokomi kosala pe en publicité que fere azozo azozo kini kozwa bakisi na ba end sika sikse oyo fere aza nango pa parce que bango nso baza ba star soki ya bakisi bakisi déjà ekozala ndenge nini bande kona ngai toke ne musika te fali azo beta ba concert mais aza incapable ya koyemba ba nzembo aza ko bimisa ye moko na studio incapable ba autotune bozo mona na ba autotune bazo kutia au rendez-vous fali toujours incapable musique na ye soki botali bien na studio fali aza musicien o baza ko aider mingi na kati ya studio po asala abimisa muziko tozo yoka ya fali sika soki azalaki ka musicien efo perso ye moko amisala na kacha studio elinga tongaki to banga koyoka ba catastrophe ya muziki parce que omoni fa e fere gola par exemple era yembi nzembo lipanda concert independence wana ayembaki ba gra ebele nyoso ya Congo concert wana fere la era za koyemba azalaka toujours na note azoyemba toujours na gan me fali raza koyemba er moko boyeba kate suka zoyemba na game nini suka za na note ni ezoyeba na te azoyemba kaka pourvu que concert el salema azo na yembongo akende mezana ba musicien misusu pona honneur na bango pona ba valeur na bango ye azana azako préférer 3003 fano bako yako tala ye me babi mana musique ya bien babi mana souvenir ya bien ndeba musicien lokola ba fere gola ba héritier ba inosbi azana posa 10 personnes bakoya ba vraiment lomana ya musique bakoya bakoyoka ye bazongi na makambu ya bien me fali batu bazako kende koyoka ye eloko ya malonga ezate
Kosero noti koloba ya lipanda ya ya fere gola lipanda ayemba ngona ane nini nzembo konsere wana ti lelo batu soko tie na Facebook na YouTube ka okay ko yoka nzembo wana konsere wana zalaka ozo sentir ke il y avait quelqu'un qui chantait il y a quelqu'un o yaza ko yemba ezate oyembe muke hey hey oyembe muke hey hey non Fere azwaka 6 minutes azoyemba non stop. Eritier tozo mwana azoyemba 6 minutes non stop. Ino spezo zwa mikro azoyemba 6 minutes non stop. Me falet asala ka minute ya ta mokote. Ino minute falet ako koka yangote na koyemba na concert. Ezala ka bandi koyemba. Ezala ka... Hey! Hey! Tout le monde! Tout le monde! Ça c'est que... Est-ce que ça ne... Wande bino boza koye o kumise la moutu. Pena o zwita na yo. O tche kamera na yo. Au salim émission ok au sala ba editing juste pour na kolobela musicien oyo azana capacité te azana force ya koyemba te boyoka kana no sonité bandeko boyoka ka sonité sika lelo comme émission force écoute ezomona na isusu te ya fali bino ba, na bato ba lobela ka ye bazako sacharné pour na kolobela ye bazomona ke force ya fali e comme limité sika pona kos pona bazo ba te so ba kende wapi ba komi ko lukisa sika ba makambwa mike mike makambwa mike mike lelo fere ba monye na na saka me simplicité simplicité a fere yango wana aza ezana ba oba komona ngo mabe ezana bo bazomona ngo bien me ye mutu a décidé ko za la ndenge wana soki bino bo monike ko kende ende ezali sumu ubie ko za la koleka ina persi na miso abatu eza problème mais fere la déjà fait son nom ba oba yebie ba yebie Eza na place mususu kwa mwana pe pididi ya leki ba yebi yete. Soki ba yebi yete ba yebi yete. Sika bozo kendo kukolobela na mulongo aeroporo. Eske mutu nyo sindaza aza sasea okende ba place wana. Eza na place oza na mulongo fane ako yate. Paske bosibo kati si ba place mususu oyo inefome mpa fane azala. Kongole bokomi na ba bozo sanga ba regima ya kulakisa inferiorite ya fere gola. Ba communicateur ya fali baza na incapacité ya kolakisa faiblesse ya faire gola devant fali parce que la musique se chante okiko kene na sale munene est nino aza kotondisa ba stade de France nino wana est ce que est ce que za musicien o akoko ya kotele ma par exemple a ken États-Unis pe a yembi bosi boyoka nino ake ubeta na bino bozolo ba kaza danje bosi boyoka yata na ube na Allemagne ake kobeta kuna Oh, soki nani, dajou bomona e wapi aza kobeta ke penda kobeta plasi moko boye, esika kominote kongolezi za. Bosi bomona, bosi boyoka ya ke kobeta. Dajou akiko lekape aye na Canada awa atamboli batu bazoye baete, kaka kominote ndi bakoloba wana dajou. Nga soki na kutu dajou na kutye, na ebite, na minicho na ebite, so ingane na okende penda koloba, ah, dajou, yonde dajou toka nga te, na ebite. Paske aza, pona nga, Aza stare penza penza te. Meso na moni feri. Nako kende ukanga foto na feri. Paske aza mutu. Mizo toyebi na komunote ki aza star. Soki ake na komunote mususu ba yebi ete. Sene pa gra eza mabe na e. Eza mabe te. Falipi ako kende akukana ba akoleka na komunote mususu ba akoleka pe na persi. Kombe de fwa kende na ba. Kutu na ba red carpet. Na tapis rouge. Kombe de fwa tomona fali na tapis rouge. Ba aza koleka na persi. Place batu ya grave bazalaka tomona fali penda na ba red na ba carpet tomona na ba na betazini tomona ye azole ke na persi na niveau ya France kaka wana place ba defile tomona ye bazako bimis na balmen wana balongola na mulongo azeko bimaneti kadere moko ba ba policia mobutu ya kala mutazo bima na bilamba mneni mneno ondire soki banani ba sentinelle ye pa azole ezana ba place azole ka inaperci il ne faut pas koloba ke Bon, c'est faire à l'équipe Persi, il faut bosser l'angoisse mission. Moutounio, ça n'a pas place à Yébani, n'a pas place à Yébanité. Faire pour Nanga. Adidas Arena, wana, bozo sala moyennyoso, bobangi sabatuba ki nete. Faire pour Nanga, on a yébi na nenge atambolaka, na nenge akumbaka musique na yé. Adidas est pour erate, na minicho eza impossible. Boya 10, boya 5, boya 40. Fera ukota na podium wana kubeta miziki. Paske kozala deja asi abeta kina ye wana. Batu baya, baya te, botonda te, akubeta. Mele malere eza moko.
batu batondi déjà batu basombi sombi babillé nde esika batu bazo comprendre te e banda boni fere atondi sa atsala ba sold out avant asala kutu promotion avant asala kutu marketing yango mutu batu bazo se plan ngote. Ce n'est pas parce que faire ce qui n'est rien ni exemple batu bazo comprendre te faire azo lobate et loko asali kaka moko répétition wana répétition la kisi ndenge akosala na nini na Adidas kaka eloko wana mutu sali e promotion mais ba oyo balinga ka faire te bo ba mona ka faline ti nzambe na bango nzambe oyo ayibi koyemba te nzambe na bango oyo kutaza na charisme te bilamba esimba kayete yende bozo ya kotondi sela batu ba émission bande konanga faire azo beta concert double arena na ye ezo beta ma avec plus moko e ko beta mananini na Suisse oya ko sepela na musique ya ino ya faire gola boke ne ko soutenir musicien wana bosomba ba billet boko ta yo felete bosomba ba billet bola ki sana monde ke ya pa ke fali poupa. Le musicien, bino ba oboza ko bebisa, boza ko désorienté batu. Moutou a beta concert, ba fe, inos, nanyo, Erichot anabe a beta déjà na Orléa concert. Avant, inos ferego, falia beta na nini. Falia raza ko beta koutou, o nini, soki nini, Bercy na ye. Zaiko bazo beta na le, na nini, na Bruxelles. Falia za moutou a libo sote. Pona bino makamunyo soso fali. Le même jour fali azo beta arena na ye. E akoro arena. Zaiko baza ko beta na Bruxelles. Fali abeti babilo ko yu arena na ye. Inosbia ke ko beta na Belgique. Mutu oye boza ko mona ki aza danje. Ba mizise msupi baza ko beta. Se paske bozo lo belande bangote. Nga mutu na bino Gilmas. Ba verite ya boe bolinga kayangote. Mais il faut tout le bagarre parce qu'il y a beaucoup de jeunes, beaucoup d'enfants qui ne comprennent rien dans ma camouflage les canaux réseaux sociaux. Et ça, basan aposa, il y a bateau bako rééduquer masse, bateau bako réorienter jeunesse parce que désorientation et ça mingi dans réseaux sociaux. Bateau basan dans réseaux sociaux, kaka pona ba vie, pona ba mbongo yo baza ko zwa. Mais na misala boy baza ko bébé sa jeunesse, baza ko bébé sa culture na biso, ba chronique na biso comme il y a mensonge. Et comme il y a chronique ya économique, chronique et moko économique, il faut balia kaka. Mais baza ko bosa na ba réalité, oyo zo le kana musique. Inosbi ale ki fali, Erich ale ki fali, Fabregas ale ki fali, onani oyo Ibrator ale ki fali na koyemba, nani fere kutu kolobate. Donc biloko ya boye botika ba vanté to lo baka vérité. Fali azaka ka chansar na ba succès. Mais côté musique et le côté. Nam tu nabino Dilma, c'est encore une fois beau s'abonner, beau partager, beau se faire une émission. Tout coûte très bien.